Adebayo Nzamba Bandal bosangana kombo nanga bokoka te ah. Basankara de kuta bana na nga, bamosaka bana na nga, baroger Ngandu bana na nga, yo mpe mwana na nga, mpo nga aza dans le monde cellulaire, naza tout c'est possible celui qui croit. Omoni tantine Fanny mais kiwa boye kiri mal à l'aise wasko bana na nga bamari ko bao divorce bonga mona nga célibataire mpo ena longwa te ya libala mpo akabaa te. Ah. Eh oui, akabaa te. Koyebisa omoni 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 bato ebele nde bazala na complexe. Sikoyo soki elongo complexe ekoma incomplet, so modifie moke ekoma passager. Na anglais babenga yango bukerti. Na orchestre opose nga baquestion. Omoni na banda ya sinkini ngai na otambola nalati nzamba, bakomi 100 Ferre Gola de bayo nzamba bandel. Sikoyo soki ngai azalaka mwana bandel te, me na bandel mosusu baviola ngai, bamaltraite ngai, nazwa batorsi, nakosimba câble courant na bombarde, nakufi. Nabundeli Ferre plusieurs fois makasi. Omoni nga mamo asali mpona le padre Ferre Gola Jésus de nuance. Ngai na motu wana bande fo natambola te na ketch. Nga nalonge nalonge na orchestre ya tantine Fanny, naye mpe Ferre Gola mpe na s'imposa. Nga bafani, omoni bafani mpe bia Ferre Gola na niveau ya poto, soki bakoyina nga, je m'en fous. Bande omoni bandele eza mabele ya tantine Fanny. Soki nga azalaka mwana bandele te, me baviola nga, oapprendre basala nga bautopsie, bamaltraite nga, sikoyo risque trop mpona moto oyo. Mais sikoyo okaba te, eza ndeni Ferre Gola aza mwana bandele te. Ferre Gola, mais moto aza nègre ni mwana bandele tantine Fanny. L'heure est grave. Bokoto, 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 na Jodette. Bonjour, bonsoir, chers internautes. On est sur Jodette Waïka TV, la chaîne de famille, une chaîne éducative. Ça dépend de la où vous allez beaucoup à Rolanda Bissou. C'est votre humble serviteur, Bo Lubanga, garçon capable, moi, Kitambo ya Tongo. Hein? Depuis moi, Kitambo ya Tongo. Invité na nga naza nde na plateau, naza invité moko boye nga nayebi ye, nayebi kodécouvrir ye. Naza nde na plateau, toyeba alingi nini, to mpe aza nani, tokosola na ye vraiment makambo ebele. Mais avant ya kokota, tokota mpena tosola na ye. Clin d'œil spécial à maman Jodette Waikwa et son mari Monsieur Bob Waikwa. Balobi lega mokonzi aza mokonzi, maman Viviane Bongo, respect. Sans oublier mon ami de tout le temps, Salomon Boyo, le libère de son grand frère, le futur honorable Trésor David. Balobi 2023 na Kitambo, honorable Azara Moko. Kitambo Moko, je vais découvrir invité na nga naza ne sur le plateau. Sola, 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 na ye vraiment sentir ye. Bonjour Ade. Ouais, bonjour ndeko na nga mobala pembe. Etaki nga di bayo yo nzamba bandal on a bien en français vous servi comme vous le méritez, donner sans compter, à travailler sans chercher des repos. On a bien, tu me plairas trop cher à ce soir ou à jamais. Adebayo Nzamba Bandal. Bo sangana comme on a beaucoup katé. Napesi mbote ngai pa le padre Ferre Gola Gesine Niens, papa social. Motema style aigle jaune, mwasa pembe, mwasi aza na beauté ya 24 basi plus que sirène. Un mwasi wa compliqué nzamba vanza masala ye. Mwasi oyo aza na beauté ya nonadi bebe na kati ya berceau, bawale ba voix différent. Mwasi oyo atambola nzela miliki ezokula me bakokota ba stade de na ntongo. Mwasi na beauté ndelo sur a a oyebela moko moko. En tout cas, si le aigle jaune nga de bayo nzamba bandal nde nalingaka yo. Soki noko na nga azalaki pape na catholique, na nga asenga basala permutation, balobelaki kwa mama Maria batie yo na nzambe wasko eza mwasi ya le padre Ferre Gola jete si le aigle jaune. Napesi mbote, nalingaka ko makasi nango oleka mama aboti yo. Je t'adore, je te précieuse, je l'aime. En tout cas, je suis fier de toi. Si le aigle jaune, moi ça peut me le padre Ferre Gola, je suis de nuance. Comprenez, c'est Adeba Nzamba Bandal. Adeba Nzamba Bandal. Seul contre tous. Ba miki mabo salité. Yo bongo nanga, yo bongo nanga. Tu me plairas trop cher à ce soir. Aussi les sango Adeba yo mawa. Makambo ezawa. Adeba, pourquoi Nzamba Bandal? Eh, pourquoi Nzamba Bandal? Po ngamu na gérer lopango wana. Ngamu na gérer po na tambola bandel 24 sur 24 heures. Basankara de kuta bana nga, bamosaka bana nga, baroger nga bana nga, yo pe mwana nga, po nga aza dans le monde cellulaire. Naza tout c'est possible celui qui croit. Zela, zela Adeba. Toki no mwa mbangu. Naza posé, naza posé. Yo Nzamba Bandal. Otangi Sankara, mwana na yo. Mwana nga lifanto ouais. Roger Ngandu. Mwana nga. Parce que mwana no na ndenge ni parce que ye aza vie na yo. Te, par rapport omoni nga kobana lycée, élève ota asali connaissance ta professeur te ekola futaka minerval eya ndenge nioka abotaka bana, mais jamais ata mwana bana. Pourquoi babenga nga de nzamba bandel? Naza nègre ni mwana bandel te. Omoni siko vérité, omoni véritable bandel eza sinkine dora. Baya babande, babande mola, babande bisengo. Oui, ya nango bandel. Mwana sikini te. Sankara bamola bakote baweza bamola kuna. Nga soko référence nanga bandel sikini makambo. Okomprendre, bakote baselemba kuna. Omwa par rapport à par rapport ndenge okosa conscience, hein? Parce que pourquoi pas benga nga Adebayo Nzamba Bandal? Nga komo babotanga eza Arnold, ya mboka eza bongi. Siko Nzamba bande wana po bato nde bapesanga mpe na s'imposa mpe tikala. Pour nga bande natambola yango air tout nalingi, pour nga soki otambola bande oza intouchable, moto osimba oza te. Vraiment omi intouchable. Nga soki otambola nga moto osimba oza te. Tala Nzamba Bandal, seul contre tous, diable king charge afuna. Ngai seul contre tous. Ekiri mal à l'aise, ekiri mal à l'aise wana bana na ngai, ekiri omoni tantine Fani, ekiri wa ekiri mal à l'aise wasko bana nga. So otalaka générique ya tantine Fani yako. Kaka nde eza makasi. Mais tantine Fani, ozoba tantine Fani, nga nayebi ye te, tantine Fani nani? Bon, je ne sais pas, faut ça ba recherche nga mpe nalobi kaka. Babenga yango na français expresso labial. En tout cas, ah, nga mpe nayebi te, nga mpe nalobi nanga kaka. Nga mpe naza nanga kaka. Yo pose nga ba question, nga na répondre nga yo. Oui, ba question eza yanga, ba réponse. Merci. Comprenez, c'est Adeba mwana Bandal, donc Ngamna, ouais. Boni basanga jet set. Na longwa na sukuna te. Oh. Arsenal est pas traité. Ba marié ko ba divorcer, bon ngamna nga célibataire po ina longwa te ya libala, to signer contrat. Ba marié ko ba divorcer, bon ngamna nga célibataire. Pourquoi pas na longwa te? Ba benga ngo na français casserole. Tu te tiens, tu attends casserole. Longwa po ani. Po akaba te. Ah. Oui, akaba te. Koyebisa omoni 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 bato ebele ndi bazala na complexe. Sikoyo soki elongwe complexe ekoma incomplet. So modifié mokie ekoma passager. Na anglais babenga yango boukerti. Oyo osala na orchestre wana mpo bakabelaka yo Adeba. Na orchestre parce nga nayebi yo olobi opose nga baquestion. Oui. Omoni na bandel sinkini. Nga na otambola nalati nzamba bakomi 100% Ferre Gola Adebayo Nzamba bandel. Sikoyo soki nga azalaka mwana bandel te, me na bandel mosusu baviola nga, bamaltraite nga, nazwa batorsi, nakosimba câble courant na bombarde, nakufi, nabundeli Ferre plusieurs fois makasi. Oprendre par rapport à par rapport omoni nga mamo nasali mpona le padre Ferre Gola Jésus de nuance. Nga na mutu wana bande fo natambola te na ketch nga. Adeba mwana Bandal, est-ce que pena makambo ozoloba, est-ce que ozokosa te, ozobaka maloba par plaisir? Ndeko na nga, Ferre Gola, ata 10 francs Ferre Gola. Ndeko na ngai, ndeko na ngai mobali, omoni navandi awa, omoni nga loba na lisese, omoni signature na yo, oza na facilité owanga, mais conscience moto owanga na yango te. Omoni pape, pape so akute na président mboka alongola chapeau te, mais so akute na coiffure aza neva disa olongola chapeau. Pekisanga kolia na mesa me na sani te. Nga Adebayo Nzamba Bandal, le padre Ferre Gola aza père na nga, nakozala ingrat mpo Ferre Gola te. Ngai lelo soki ngai lelo Adebayo soki poto eyebi ngai eya na grâce ya Ferre Gola. Nalonge nalonge na orchestre ya tantine Fani, naye mpo Ferre Gola mpe na s'imposa, nabeti deux fois clip ya générique ya Jean Maboko lichocho wasimbaka brique wana wana siko première classe otyaka mikro boye de ezali wana nga Ferre Gola aza père mo boye, il faut naza reconnaissant mpa na ye. Oreprendre défaut na ye nde kaka omoni mokolo mayele awaka litoi moto awaka de matoi. Ngai ka mosanga soki bafan na Ferre apoto soki oyina nga, je m'en fous de ça. Nga bafan, omoni bafan club ya Ferre Gola na niveau poto, soki baoyina nga, je m'en fous, mpo bayebi bayebi ke mamo nga nasalela Ferre na Bandal. Omoni Bandal, Bandal, omoni Bandal eza mabele ya tantine Fani. Soki nga azalaka mwana Bandal te, me baviola nga, oprendre basala nga baautopsie, bamaltraite nga, soki ono risque trop mpona moto, mais soki okaba te eza ndeni. Est-ce que toyeba non mpe vérité, est-ce que mosala oyo osalela Ferre Gola eza kaka mpona eza mwana siki? Est-ce que Ferre Gola vraiment azalaka mwana Bandal ya solo? Ferre Gola aza mwana Bandal te, Ferre Gola, mais avanda mpe na Bandal. Soki okovanda, omoni kovanda na Bandal na kozala ne grandi mwana Bandal eza deux choses différents. Eza ndenge oyo bala lisese, omoni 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 kobenga mu na telefone na kobipe mutu eutaka na telefone momo esaka deux, esa deux rôles différents, mais tsomo eza kaka mo moko. Ferre mwana Bandal te, mavanda na Bandal, mutu mutu aza nègre ni mwana Bandal tantine Fani. Mosala yango mpo ozogangela mosala nasalela Ferre Gola, mosala no sur plan international oyo osalela. Oh, Ferre Gola asali émission na kati ya inde 3, bato tu bamark house bazala, barite nzele bazala, tous les musiciens Ferre Gola aza sur place. Abi soki moto atumboli nga, moto azwa charge na bino, ngai ye oyo Adebayo Nzamba Bandal po to eyebi, oprendre eza déjà international. Yobile yobile mpona okoma international esengani il faut namela pile na nsima câble wana bombaka nde nakufa. So moto omoni soki moto akatisi Braza, okomi déjà international. Soki Matadi, okomi déjà international. Soki kaka mbudi masini, okomi déjà international. Nga nafingaka makasi, nga mere abotanga so azemi nanga na gambela, nabotami na zikli na nkoni na so ape na français chef, franchement pesa makelele, ocomprendre. Mare oyo abotanga azwa azemi nanga na gambela. Nabotami na Zigida, nakoli na Zandu, sikoyo nakozala ndeni. Ngai na orchestre Ferre Gola, nazalaki porte parole privé ya ye. Omoni rolo mwana nga Sankara Likuta asala pa yange maweka son. So rolo nga no sala pa le padre Ferre Gola. Nga so fi ofingi Ferre Gola masasi. Sikoyo naomona sikoyo moto yango, eh, naobundi yo plusieurs fois, naofinga bato ebele mais sikoyo okaba te sikoyo. Ndenge nga nakokosa conscience, ndenge opesi nga cantine, opesi nga nde ba pepa fleuve esila, ti mais piscine esila. Ya ndenge mwasi azemi na mai ya kufa te, omalowa ballon omaka de. Sala ba recherche. Omoni mwasi azemi na mai ya kufa te, atobwaki na océan. Ya lisete mo eza vrai. Na miso oyo mutu to a besoin na ngai na pe héritier Watanabe, boss live gogan. Maboko pete ndenge loso a a. Na biso akabela nga pa po meni mais na remarquer pe ndenge osango na ko. Mais baza héritier Watanabe na rythme matadien. Mobala pembe, rythme matadien pour na deux temps. Na pas héritier, na pas rythme matadien, na deux temps. Yebi ke héritier aza petit ya Ferre Gola, donc apesaka Ferre Gola respect de. Te na bien, so moni owela ki so moni ke so moni owela ki mukolo na plein victoire ko bato sécurité ki comme ça kombo. So moni ke owela ki mukolo ngo na plein victoire, ba ko bato sécurité ki comme ça kombo. So Ferre Gola aza mukolo, aza mukolo héritier, oui eza logique mais garder bande. On va prendre héritier pe so ape mwa muke, ye pe garder bande na ye. Musala nde. Toi na terrain milangi faut ta botina bele keba na botina kopona benga ngo na français concurrence loyale mais biso tout ba musicien. Donc na minute oza pa wata. Eh gros calme makambo. Naza wana. Neti lobi nazalaki na répétition. Hein? Bon, c'est lobi nazalaki na répétition. Na 5e génération, il y a un musicien qui est au Kabasa jamais. On comprend? Pour le padre Ferre Gola na mbongo ebele. Tantine Fania na mbongo ebele, mais pourquoi pourquoi bokaba te? Bokaba te pour nini? Mosala yango na nko. Po sobi na ngo sobi o te na kisi, o te na pharmacie te, o te na ramate kisi ya bangongi. On a évité yo poser nga ba question. Mais bon comprend bon gogan omoni héritier Watanabe kande za makasi boss live. Maboko pete ndelo so a obela moko moko. Tabu na mukelo wa pjo loso. Héritier Watanabe. Comprenez c'est Ade Bamona Bandani Zamba. Diable charge à financière contre tous. Ngana muta show. Bo s'abonner, bo s'abonner massivement na Jodel Soyepa TV. Na pesi mbote na cameraman na biso Héritier, Héritier Mbali moko ya kitoko. Ah, vela nga Héritier na pesi mbote mokolo sa show na Porto Place grade ka couleur wana. Mobala nzela mino. Sikoyo. Ade Bamona Bandani. Ozalaki pa Ferre. Olongwe pa Ferre. Oye na la team Wata. Est-ce que lelo oyo ozokumisa biso ke boss live azokabelo trop? Te wana wana va parle vas-y vas-y vas-y. Ozokumisa biso ke boss live azokabelo trop. Et après toyo omona okolongwa na yo mais okokoma soki ofinga. Bon bafingaka moto avec cause. So neti nga ba Ferre na longwa mais nga finga Ferre te. Et pas Ferre na longwa mais na finga Ferre te. Soki oyebisi moto akabaka te eza injure te. Tala tokobola oui soki si moto akabaka te eza injure te. Ayane tuyoka masoka ba te c'est fingi yo. Na fingi yo te naza clair. Yango na vie tolongola complexe. Omoni soki oyena ba grand ozwi neti yange ba Werrason neti ngai Werrason nga nga shoka Werrason na 2h30 Werra kabela nga mbongo te. Mais na kina répétition JB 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 pena kabela nga $400 te mona nga sege mino JB pena. Soki soki oyena ba misa mikolo JB ka ba kolika bango tout. Wana ba grand JB na pesi mbote papa chéri mobala pembe. Nalingaki makasi koleka mama boti wana pena père kati. Hein JB pena wana pena kati. Ozwi na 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 ba grand JB akabaka. Oya oya na 5e génération héritier aleki bango nyonso tout na okaba. Héritier aleki yo malembe héritier aleki Ferre na okaba musika. Héritier aleki Tantine Fani na okaba musika. Héritier aleki Kabosi na okaba musika. Héritier aleki Lacoste na okaba musika. Héritier aleki Fabrice na okaba. Héritier aleki na Déplique. Aleki bango nyonso na okaba. Moto aleki na okaba te. Naza sigi na naza sigi na koleka sigi wana okanisa. Naza sigi na koleka sigi ozo mokanisela nga. Lisolo ya dynastique. Ya nani? Ya ex patron na Ferre Gola. Monaki asangisi ba frère na ye to ayemba na bango na Wenge. Tomoni ba Nogolias, tomoni ba JDT, tomoni ba Ba popi JDT Mulopo. Ouais, vela nga c'est le scrum mwana banda ya tongo soda. Wana bena vela nga c'est le scrum ayebi. Ayebi. Boss na yo za na sikoyo. Donc boss na yo actuel. Héritier Watanabe. Mikona benge biki rouge kokan. Mais soda moto na tembe. Te ti plus que Diable King. Mais makambo yango ndeti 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 kaka te, pourquoi pas héritier azolinga koya ko participer na album ya ex chef na ye. Na bi ba bilo mosusu pe tokomisa yango débat te. On prend eza clair. Le padre Ferre Gola yo sali makambo na yo. Bato mosusu baye, oui, eza normal. Soki soki obengi héritier aye na ye te, est ce que eza problème? Eyandike nga de baoni aza boye, masanga sesi fesi bien bien, awabala samedi quelque part. Parce que héritier a obligé non, faut voir ya Werrason et akota na kati. Oui, eza opinion héritier. Eza s'il te plaît, eza mambo ya le padre Ferre Gola, Jésus bien, mais eza opinion héritier Watanabe. Ah, héritier aza clair, abi avant aya, il faut voir ya Werrason ekota na kati. Mais so Ferre Gola asala yango, eni héritier ye. Mais vision héritier na Ferre Gola eza ndenge moko te. Le padre alobaki boye, alobaki boye: moto asombi nzembo, mbongo na yo, nga aza juste mpona production. Omoni te kati oyo na vente ezaka ndenge moko nde bosalaka baalbum, nde basalaka baalbum, mais na ye apesi mbongo. Sikoyo oyembeli ye, donc ezaka ndenge moko. Oui, question tuni eza nango normal. So nga sikoyo oyo adeba, so nga sikoyo nalangi héritier te, yo mpenza bowana mpe Ferre te. So eza makambo na bango. Ntango Ferre obengi héritier ka boyine, monango normal. Yani ye ndoza boye, bon, obala samedi, so opesa yenge invitation ke nazwi na ye te, wana ekomi sabotage. Mais so olobaki kaka na monoko ke na ye nanga te, eza normal. Donc ça veut dire que eza normal. Héritier te, bacontacte te. Un mosusu asasa bongo, ocomprendre par rapport à problème mosusu asasa bongo po so osesi festi mariage, bon, adeba nsamba banda ezwi invitation ke opesi yenge invitation na ye te, omi sabotage. Mais soki kaka na monoko adeba ya nini, obala samedi, yaka feti, eza place tel, so na ye te, konionga te, popesi yenge invitation te, obeka na monoko, c'est ça. Na sens wana trop neti nga le padre Ferre Gola, elona osenga ye, soki obengisi bato aye te, ominionga-nionga mpo ani monango normal. Ah, Lacoste mosu aye, neti Lacoste mosu aye kutela bo ye kuta asila da kutu kala. Lacoste bo na kilelo ntanga suba Lacoste, Lacoste kutu da jour nabisaki ye, nasalaki biso mo jour wana bandi na 8 décembre. Omoi question tuninga Lacoste, so omoni misiki okoka te na ipaki baokoka to sécurité ke komisa kombo ya Lacoste na ipaki osila da kala fe mpe balacoste. Eloko esala bango kozanga koyeba mpo osila fe ekola bengisi, oyaka ozoka na actualité, ozoka na ta siko ofungola mbanga monoko, alinga fe apesa mbongo ero. Mais ça, il faut que ça mbongo parce que yo obengisi. Le padre Ferre ekola okanisa, babenga yango na français allolups, allolups po osila déjà. Ferre ekola bengisi, olinga arattrape yo, apesa makambo, mais il faut ozala soumise, il faut ozala pension. Pourquoi oza agité, Lacoste, po osila da ntongo bamarque bamarque te kotika yango? Oui, c'est bon, kotika oza yango logique, mais par rapport actualité, omoni moto abeta kaka mbongo siki place na nzala te, esalaka constat. So moto abeta kaka mbongo siki place na nzala te, mais soki balie mbongo esili, moto alia biscuit katelanga azalaki na mbongo, bazanga mpe appétit. Eya ndenge moto asala na morgue, akepa nganga, nganga yebisi bon, nasimisaki te, mosala 4 jours mpo na ye eza nango facile mpo auta place bibe ya bibembe. Soki balacoste ocomprendre te, balinga bapesa makambo, mais manque de conscience, manque de conscience. Omiyeba oyo osa te mpo na tano moko Lacoste asila. Omoni, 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 omoni mission oyo asili na poto, nani abeta mpe featuring na tantine Fani, nani akenda prison, Erkeli. So omoni Erkeli asili na poto, nde Lacoste asila awa na nde mpe Marie Paul asila awa. Mais sala bacalcul, sala bacalcul. Bon, je ne sais pas, faut sala bacalcul. Nga alobi kaka yo pose baquestion na répondre yo. Adebayo Nzamba Bandal, napesi nzela na motemi, loba ye mpo yo nyonso ebombeli yo ti lelo, yo liboso ya kiti ya ngolu na yo ye, maloba ezanga te. Mais nayebaka mpe te, nalinga tobela te. Wa jalouse, wa jalouse. Adeba mwana Bandal. Ouais. Toye sikoyo na la team Wata, mi ange mi démon ezo se comporter ndenge nini? Bafani bosantiri, bafani bayambi yango ndenge? Te, nayebi si oyo héritier Watanabe, moto na tembe, Gogan, makambo eza makasi, makambo eza makasi. Mais boyoka bachant, baqualité ya clip kitoko makasi. Oka ndeti banzembo yango, ndeti mozole na suka mboka, omona héritier apesi sens, alati non bien mpo so ebiki héritier yemba mabe wana, okosi wana, okoporte moto plainte. Tala moto na tembe abe so esimbi te, bokate liboko, esimba kaka. Oprendre boyoki, boyoki babm ezwa déjà, oyoki banzembo ya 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 oya bawe ya bolingo ese zefi zefi oyo. Vraiment, mi-ange mi-démon, en tout cas mon vieux Goga, donc coup de chapeau. En toi, carton. Merci en toi, vraiment félicitations, hein. Oh, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, nalingi makasi. Moi générique ebanda osimba te. Mais par rapport au générique ezwi te, surtout nanga soni, surtout nanga soni, ezalaka likambo ya temps. Ocomprendre? Mpo mbula, omoni mbula, mbula ebetaka mpona motu nyonso tu, mais motu tu tapolaka. Salaka conscience, omoni mbula ekobanda mpe ya brusque. Ngai no tozala ese topola, bato bapola toya liba libanda. Yaye nde soki okuti moto aza na wc, kozwa pression sur insécurité, faut ozala poli, faut ozala manière. Mpo omoni bakongo na kopana te, yo okuti moto aza na wc, moza indiscipliné, mais okomisa osomba po ebemela onyama okumela te, faut ozala calme. Non, ndeko na ngai, ngai mpe ozela bose comprendre simba. Adeba mwana Bandal. Merci. Donc, mais, charge à Founa. Nga naza na nga pe banki te Adeba. Mais vas-y, vas-y parle. Na générique. Hein. Mais boyibi ba créa bato ndenge nini? Ya nani? Ah, Adeba oyebi na Te na yebi te. Ya nani? Oyebi. Bon, ba cri ambulance abwakaki. Mais na bien, na bien, na bien, na bien ambulance soki abwaki ba cri. Est-ce que héritier, est-ce que héritier Watanabe aza animateur, aza chanteur, ya yebaka. Baanimateur baa bato ba recherche, ata mo bitambo atambola na ye, azwi bacri aye na orchestre, ase nini abwaki. Mais ntango héritier asepele nango, eza normal. Après nsima mikolo nde oyebimaki yo musicien héritier ayibaki cri ya bato. Oui, soki mpe ayibaki cri, eza normal, mpo toyibanaka mpe. Ngai asala théâtre noba mpe bona otala te mpe ve na ngai lapa obeta boye, nazwi yango me nakinaki ngai adi bayo. Oui, toyibanaka, bozwi cri na ye, mais bofingaka ye, bofinganaka. Est ce que motu, est ce ennemi na yo vraiment oko envie ye po eloko? Yesu kutu mwana Nzambe, batiki na kaleso, babwakela crash, babwakela soyi, pourquoi pas ye? Eza normal. Tala na mokili, moto azalaka parfois aza te. Oyolonga parfois mi parasoleil, oreprendre so baofinga, omona yango normal. Yesu kutu mwana Nzambe, atiki na kaleso, babakeli na ekuluzu. Siko pourquoi pas so bafingi yo, trouvons eza normal, comprendre? Koniongaka te. So moto ofinga, babenga yango sadaka, bapesa makambo, trouve yango normal. Te, aza bon te, aza bon te, aza bon te. So eloni esaka, eloni esaki bacri wana ezaka ya brigade. Non, parce que biso tokende na ndombolino. Bacri yango ezalaki eza ya brigade. Bamisie bayibanaka, so bayiba, bon, so bayibi yango, eza normal, mpo ye bayiba biloko ya bato. Neti nga mpe brigade ayibanga eloko na nga, comprendre? Biso tobotami mapasa moko, aponi mosala bambila moko, aponi mosala kuluna. Biso mibale tokoti barando, niawu kutu nyama kota rando ye na puku bongo. Adeba motu pamba na kota rando, bashege bateyanga, tovandisi wana baponduli zeze, ayibanga bacri plusieurs fois. Ese mokili eyebi yango? Eyebi yango te. Nabi mama tosola ya mambo ya vrai par rapport ya mambo ya na sens. Namona ndule toyibana, so bayibi bacri, mona ngo normal. So omoni bayibi animateur moko cri, aolandela yango makasi, aolinga azonga na actualité, visibilité te, oapone héritier Watanabe ekokani keba risque matadien, babi risque matadien. Ade nakozala ingrat te, nasa deux temps naoluka kwanga place esimba esimbi sikoyo epe héritier ezaka ke naofula héritier, mais sikoyo siège na ngai nde mpena epa risque matadien. Oui, naofula héritier mpo héritier akabelanga, mais orchestre wana naotravaille na mitu, naotravaille. Oh, nabi bo nabi so héritier afulama na maison mère, nga mpa debo nafulama. Le padre fait quoi? Abisaka deux fois na clip ya générique, nasala pe te, nabeta pe nzonzi, tofulanaka. Héritier afula, héritier afulama déjà, nga mpe nafulama, siko tofulana, c'est ça. Mais mingimingi risque matadi, toza wana, torépété chaque mardi na chaque jeudi na chez Tade na beau marché, siège ya répétition chez le président, chez le président. Torépété chaque mardi na chaque jeudi wana na beau marché, na chez Tade, chez le président. Toza wana na kati wana, toza na conseil mpe bientôt bafete balinga risque matadi, bosepela, bozala décide mpo kanda eza makasi. Nzambe abandali, omoni teke mambo ya bapolémique nde tokende, tolinga ngo te. Soki eza sikoyo bino baanimateur, entourage ya baartiste na nga na animateur te, nga na porte parole. Bajournaliste oyo bazwa kokotilaka bato, oui, na baporte parole. Voilà. Na bajournaliste oyo bozwa kokotisa polémique mo te, toka na posa musique congolaise ekende liboso e avance. Donc mais bino ndie nde bozozongisaka bango na barankine, na barankine, parce que leader na leader oyo omona baswana te, entourage, porte parole bakoti bango. Sikoyo na bien, sikoyo cause, omoni cause ya otuninga question bien, omoni cause ya polémique obi eutaka wapi? Mpo neti nga boyadi boyo na nanga simple porte parole héritier, sikoyo namoni ye mosusu porte parole, ye mosusu, napesi exemple, ye mosusu porte parole, mosusu ya le padre Ferre Gola, Jésus neti garçon plaisir ou bien Trésor Congolo. Siko aleki na émission na abe na palette na otala siko aleki na émission siko afingi héritier siko nga nakoma baba. Nde subi awa Lacoste asala eloko te, mofingi ke Lacoste asila ntango so mpe porte parole moko ya Lacoste akotala basepeta aleki. Nafingi Lacoste te, nga siko nazalaka clair. Soki ebisi moto asila, eza injure te ke oui osila. Ntango le padre Ferre Gola abengisi yo mpo awalinga azongisa yo na actualité, mais soki yo comprendre te, bafingi yo te. Tande omoni avandi boye, nafingaka makasi, naofinga te, na nde clair. Yo napesa ko exemple te, pardon, porte parole mo boye alekini na TV, ofinga ye mosusu Héritier Watanabe ou bien ofinga Ris Matade. Siko ngai nakoma baba, nakopun omoni baofinga, oregete, oregete makasi. Siko neti ngai de baoza mabande, bato bapanzanga sango parci par là, adeba wana kutu impoli, adeba wana finga nga, afinga bato te. Respect ezalaka réciproque. Ntango bao respecte yo mpe, il faut ose respecter. Babiso adeba wanga akota prison Makala, moto amisanga président Batisa Jibe, bato ya théâtre, mobala pembe, mwana bato ya mama Charlotte Nzuki, comprendre nde na vie na ngai. Natambola bakuba bathéâtre, moto aleki, omoni moto aleki Batisa na osola père wana. Nzambe apambola Jibe, un bon papa, très poli, social, un bon papa. Mpe na vie nanga, mokolo ofinga ye, fo Nzambe apini nga mpe nazalaka clair. Batisa akati wana mpena père vraiment asololaka be, mais soki bato baolinga baboma esiko groupe na ye na otanga komo te mpona osele promotion ka baentourage na ye. Ah, nde babandali nabeti 8 ans na Figui le Star. Nakota Figui le Star le 14 février 2014, 8 ans. Tous les pièces adi napesaka les meilleurs, on comprendre. Bato posa batisa abengisaka, bayebiki te. Omoninga nde nafandi boye, naa nanga danger te, mais soki na ojoue na mutu, na mutu ajoua makasi, so aleki ngai, ovanda te na joua nanga makasi. Mais jeune garçon mpe na touche nga videlo ya Charlie, napesi moto akabelanga telefone, temo nanga lava ya Charlie, videlo akabelanga telefone, alongola sim, yabisa Batiste mono adi bafo cadre ya Charlie ajoua makasi ye so andimaka nga lava kutu plusieurs fois. Théâtre mpona osekisa motu ya kojoue be te, théâtre eza message, comprendre. Bato bulaka mpona so osekisi motu nde ojoue bien te, message. So nga soki nazalaka wana, nga soki nanga di bojoue, ojoue ade bojoue role moko impoli na osala oyo, ade bojoue petit bitinda naza oyo, ade bojoue mwana pali naza nyonso. La répétition, c'est la mère de la science. Nga soki na modifié yango, biso la père de la science, comprendre. Mais par rapport on est le padre Ferre Gola, elonga na kosenga pene ya suka mpo mamo nalobi yango trop na bémission, abenga na DG Polo na orchestre na ye mpo aporte eloko te na kati ya orchestre, comprendre. DG Polo, en tout cas pena le padre Ferre Gola na fukami ya pardon, pardon, le padre Ferre Gola na fukami, pardon DG Polo. Soki oyebi te, Ferre Gola oza parent, oza responsable, orchestre eza yo. Soki mpo obenga na DG Polo, soki esengaka nini? Non, comprendre te. Tantine Fani, omoni tantine Fani plusieurs fois bato baye mabe, ocomprendre. Omoni, omoni, omoni tantine Fani aza na entourage ya bien koleka entourage ya le padre Ferre Gola. Oyebaka après, ocomprendre. Ferre Gola, en tout cas vraiment, il faut vraiment asala effort, abenga na DG Polo, osala eloko te na orchestre. Façon mabe ya Ferre Gola, bengana mpo ayiba mbola na orchestre, mais ayiba mbola na orchestre yango. Ferre Gola bengana biso malgré tout bongo, parce que façon ano travaille makasi koleka DG Polo. Omoni orchestre, omoni orchestre Ferre Gola, nayebi yango makasi. Nga nayebi ndako bien, ata orchestre ya tantine Fani nayebi ndako bien na de tanti nauti pa tantine Fani, nayebi pa le padre Ferre Gola. Omoni tantine Fani, baconseil ne mosu ava yemba, ngai nazwa micro, nasala spectacle ya théâtre, ngai moto asimi kamera, yebi kirima alesi wana, basiri wana. Soki naza kati orchestre, concert afali ava yemba, ngambo nazwaka micro. Bon, jusque maintenant vraiment likombo wana na musique nayebi te tantine Fani, donc. Mais oko oyebi te, ozwa ta otunatuna bato baexplike okombo yango. Lisolo ya disque d'or, omoni aigle Fally Ipupa, aigle Fally Ipupa, moto azopesa honneur na musique congolaise sur plan international, aza ye moko te, mais aza mpe baFerre Gola, bato ebele ebele ebele. Tomoni disque d'or, Fally Ipupa azwi disque d'or, eza eloko moko boye ya kobetela mpe maboko, ya koapplaudir, parce que album na ye ya Tokos 1. Azwi carte mémoire, batia na carte mémoire, batia na telefone be yo yo oyo ba carte mémoire bio, bachargeur bien, comprendre, zala clair epa na ngai po. Disque d'or, vraiment ya disque d'or, Fally Ipupa aigle azwi disque d'or. Azwi disque. Disque d'or. Po CD mpe babengaka yango disque, CD ka tokolaka CD, otie boye, olakisa boye, yango mpe disque. So disque ya nini otoloba? Nga mpoka nayebi nanga badisque yango te. Nayebi oyoka siko mpona otuninga question, nayebi te. Ah. Bosabonner massivement na Jodel. Ouais, bosabonner vraiment, bosabonner, bosabonner. Mais na remarqué, na remarqué, non, c'est mouché, hein, non, toka makasi, mais ça va. Comprendre mon ezali tozali banda donc. Bosabonner massivement na Jodel Tsoyipa TV, la chaîne de famille, une chaîne éducative. Adeba mona bandal. Ouais. Comme nous sommes déjà presque à la fin. Ouais. Siko lelo yo oza na la team Wata. Naza détend. Te naza clair, un petit peu comprendre te. Ngai naza porte-parole ya ya Riss Matadien. Hein, Riss, Riss, voilà, n'a pas Riss Matadien, azali pas azali pas wera longwe, ayi pas pas faire la longwe asala orchestre na ye. So héritier Watanabe ne so tema to so la bien. Yo moi ke na okumisa mpe makambo na ye, mais naza porte parole ya Riss Matadien. Mais nalinga mpe héritier Watanabe makasi mpo garçon moko très poli, social, soda, ayebi ko se respecter mpe arespectaka bato. Aya nde mona président na nga Riss Matadien, mobala pembe, mobali kitoko makasi, mobali moko vraiment nayebi te quoi. Kati Riss Matadien vraiment nalinga ngo mingi. Riss Matadien El Rice, donc asepesa biso mpe na dit bavocal to asala esimba. Mais nga mpe aza matanga, nayebi te so boyebi. Nani so akufi? Nga aza matanga, madame nanga akufaki. Bon, madame oyo atangisaka na 6e primaire na école nakufaki. Tovanda topartage mawa, eza madame oyo amwasisanga to atangisaka na 6e primaire, madame Monique. En tout cas, tozala mpo topartage mawa na ndenge par rapport par rapport. Merci pareillement. Bosabonner massivement na Jodel Soyeka TV. Eza Adeba mona bandal. Nzamba bandal, ciel contre tous. Nzamba bandal, ciel contre tous. Poto elingaka boye Adeba yo mokolo oya poto obuya manga lokwa oya tala makambo nde eleka kuna. Wana napesi moto na ngai epai ya commandant Fredi Sentira Bajika. Wana napesi moto na ngai epai ya commandant Fredi Sentira Bajika, motema glo ya mama pasa. Napesi moto na ngai epai ya Yaouli Musheni koda mboka. Bamisie ebele baleka na TV baboka koda mboka, batika komona te ngakenda na parler na makambo nazwa ba 300 400. Mais te banzala ngai conseil sila ngaka na babar, mais ya tuna chaque conscience. Napesi yo mote, napesi moto na ngai epai ya Mundosi, boss dada. Oui, relation, mais yo mpe faut kabaka kolinga te telaka relation bo relation mosusu apesinga te nake simba kabe kokana bombarde na kufa. Moto ngai epai ya Mundosi, directeur ya Wuli Mucheni koda mboka. Nabosani te boss Ridima Osele na France, mama Jack Love, mbongo nango opesanga te. Mama Jack Love, mbongo nango opesa tokobeba no mabe. Jack Love na poto na France ana nyongo nanga bolingo mpe tokobeba no mabe. Yango yango bino bato ya poto koma obi nasali kosa mo bafille ya poto bamona biso ndi bambwa na bango ndi bapigeon lokola baimbécile mo boye. Adefaki nga te, atindi bato kani bobenga awa nasala émission, atindi délégation bazwanga na kitambo nasala émission o kepa professeur Moïse opesa 100 $ ti lelo mpenza première fois te nasalaki kaka baémission wana basérie soko ngai toyaki na contact, mais biso tout nasalaki kota na site napesanga eloko te. Tala, nayebisi yo combien fois nabengai, nasali kutu force na fingai mabe nabosani te. Oui, nabosani kuna kombo chaîne na ye wana banotavie na masamo na Moïse, professeur Moïse na bande na bande Chibango na entrée ya BM wana. Normalement kuna osele promotion, mais mbongo nanga fo pesanga mpo tobe bano mabe ya Jack Love. Napesi moto na ngai epai ya mama Monique na nganda Lwanda, boss Tony Sola Ngoli, patron boss Tony Sola Ngoli, vie na nga kati, boss Bamba na Lukapa, moto atindi nanga 500 wana 11 heures na ozala nga te. Boss Bamba na Lukapa atindi nanga 500 wana 11 heures, vie na nga kati. Mais malgré tout amongisa ecomo na bete simplage na miki obenga nga kaka. Napesi mbote na ngai epai ya honorable Patrick Muyaya, motema Benoit. Napesi mbote Muya ya ministre, azala azala aofrappe bango na bandele nabeta no kati aya Muya mpe na kati mpe na nga. Napesi mbote na ngai epai ya JB ya bato ya théâtre, Fiso Batisa Nzuki, mobala pembe, mwana bato ya mama Charlotte Nzuki, Ricky Mabaya, napesi yo mbote. Baartiste tout ya Figure de Star, tous les artistes ya Figure de Star, nalinga bino makasi. Nabosani te vice président na nga ya Jino Soso Pembe, mwana kitambo, vice président Jino Soso Pembe Adeba yo marié na situation na parler na situation na parler bobiseka bobenganga kaka donc ezalaka appel nazala impoli, nazala indiscipliné, naso na papa na répétition, mais il faut mpe na changer. Napesi mbote na ngai epai ya yesu na pe Adela Amenga, vi na ngai mpena Adela Amenga, vi na nga Cédric kama na États-Unis, vi na nga Cédric kama na États-Unis. Napesi mbote na ngai epai ya mama Lina Malembe, mwasi ya maître Marcelo na kati ya Paris wana. Mama Lina Malembe, mwasi ya maître Marcelo na kati ya Paris, baleki ebele. Napesi mbote na ngai epai ya Auréline, Aurélie mwasi ya pembe, numéro ya téléphone ezali plus 243 81 31 35 175, plus 243 81 31 35 175. So ozwi nga, so obenga numéro eleki te, ozwi nga numéro oyo 089 79 79 069 plus 243 89 79 79 069. Adebayo Nzambe abandi, mais par rapport nde tosali émission oyo, naza parfait te, naza motu. Soki nalobi mabe bien na débordaki, naza na facilité aussi na bino baexcuse, bafai na nga par rapport à émission lelo. Soki na gafe, soki nalobi mabe, nasengi baexcuse, mais numéro napesi te, nafingi te, ezala clair. Numéro napesi, moto akobenga nga mpo encourage nga, c'est bon, mais soki obenga mpo ofinga nga, nakofingo mabe na telefone. Soki kobenga noku te, obenga numéro apesi, obenga mpo ofinga na maltraite, kofinga kaka te. Adeba mwana banda Nzamba banda, donc boyoki, boyoki Adeba ndenge nini alobi. Bosabonner massivement na Jadette Waikwa TV, la chaîne de famille, une chaîne éducative. C'est votre humble serviteur po alobanga, garçon capable, mona kitambo ya ntongo. Émission na biso esili na mokolo ya lelo, mais nakokabola émission bongo te, nakosilana na bino bongo te. Baabonné na biso Jadette Waikwa TV, clin d'œil spécial à maman la patronne, donc il a bien la patronne, maman, mami, mama di mama, donc nabengaki tout maman Jodette Waikwa et monsieur Bob Waikwa. Balobi leka mokonzi aza mokonzi. Maman Viviane Bondo, la grande sœur, gros bisous à toi et de bonnes choses. Mon ami de tout le temps, Salomon Boyo, le leader, la team, la team non stop, la team non stop na Kitambo, à garçon swag Philippe, légende ya baplay, légende ya baplay tout ya Kitambo, Philippe, la team non stop na Kitambo, Radi Pimbo, Masananga Beni ele, mon ami d'enfance Beni Zidane. Donc basalutation na bino yango wana. Tony de Wulo, elamba na elamba, salutation na bino yango wana. Ah, toza na espace chez biso, espace chez biso, espace moko ya bien, toza libanda na kati. J'espère que bomona dani kosala émission na kati, eza mpena kitoko. Napesi mbote ya ma mère biologique Zidane Kobota, napesi na équipe technique mobimba, Héritier ve na nga, Seko Kapangala ve, Christian Soumaili, napesi pesi pesi bino nyonso bambote. En tout cas, apportez-vous bien. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na Jodette.